Bonjour, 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 chers abonnés, bonjour, cher connaissances, bonjour, cher internautes, j'espère que vous allez bien, bonjour chez vous. Comme vous le savez, nous sommes là, nous sommes là, nous sommes là, nous sommes là de retour. Et toi, l'une inestivie est là. <laughs> abonnez-vous, abonnez-vous et abonnez-vous massivement. Aimez nos vidéos. Partagez, commentez, commentez, commentez. Partagez nos vidéos à vos amis. Postez nos liens YouTube sur vos statuts Facebook, vos statuts WhatsApp. Partagez, partagez la bonne nouvelle. <laughs> partagez, partagez, partagez partout. Comme vous le savez, Étoile Une TV, c'est la qualité, la différence et la vérité. Partagez, aimez, commentez. Et si c'est la toute première fois de regarder nos vidéos, n'oubliez pas surtout de vous abonner et de cliquer sur la cloche de notification pour être à la une, <laughs> pour être informé à tout, tout moment. Abonnez-vous, partagez, soyez la prison. <laughs> Waouh, mois de la femme, journée internationale de la femme. Donc, c'est terrible aujourd'hui. C'est terrible, c'est terrible, c'est terrible. Bonne fête à toutes les femmes. Je dis bien à toutes les femmes. Bonne fête à vous, bonne fête aux mamans, bonne fête, bonne fête, bonne fête, bonne fête. Ça s'est fait partout, spécialement dans mon pays d'origine, le Congo. Aujourd'hui, c'est les panes, panes, panes. Les pannes sont tellement ah ah. Je ne sais pas com comment dire, je ne sais pas comment je peux expliquer. C'est terrible, c'est terrible vraiment. Bonne fête à vous. Quand vous le savez, journée internationale de la femme. Il y a beaucoup de gens qui se disent aujourd'hui que journée internationale de la femme, cela veut dire que la femme aussi a pris la place de l'homme. La femme aussi est la tête de la maison. La femme aussi peut diriger le pays. Oui, bien sûr, on ne refuse pas. La femme peut diriger le pays. Mais la femme ne peut pas prendre la place de l'homme. Là, je parle dans les mariages. Chère maman, chère femme, quand vous le savez vous-même, une journée, une journée de la femme, une journée internationale de la femme, ce n'est pas dur que non, parce qu'ils ont journée d'abissot, donc moi, si, à comme chef de la maison, non. Tu n'es pas le chef de la maison. Le chef de la maison, c'est ton mari. Le mari reste le chef de la maison. Trois de la femme aujourd'hui. La femme doit aussi s'élever. La femme doit s'élever. La, la femme ne doit pas toujours dormir. La, la femme doit aussi travailler, doit aider son mari. Parce que dans les temps jadis, moi aussi Zalaiki La femme, c'était une femme de la maison seulement. Donc hier kobota Kubota, ko misala ndako, yango Zalaiki sala moi si. Yango Mona, na bata na akufi. Peut-être à tiki bana La maman sera obligée avec dix enfants de se remarier pour arriver à survivre. Mais ce n'est pas le cas avec aujourd'hui. Aujourd'hui, là, on, on nous parle maintenant de, de la journée de la femme. C'est pour réveiller la femme. Que la femme aussi a le droit de travailler dans, dans une entreprise. Elle a le droit aussi de travailler d'autres ministres, d'autres présidentes, d'autres gouverneurs. Donc, la femme aussi a ce droit-là. D'aider sa famille, d'aider aussi son mari. N'oubliez pas surtout ça. Mais une chose aussi à savoir, femme, quel que soit aujourd'hui, tu es la première ministre, tu restes, tu dois être toujours derrière ton mari. Le mari est toujours le chef de la maison. Tu ne peux pas prendre la place de ton mari. C'est l'homme qui dirige la maison et la femme se l'aide. Elle l'aide à son homme. En tout cas, maman, je vous encourage encore de vous réveiller, d'aller aussi travailler, aider vos maris. Aider, aider. Ce qui tu donnes un tu donnes un crédit, des histoires pour amener quelque chose. Pour amener quelque chose. Comme je le disais là au début, Kalawana, papa, banadis, mais la femme préfère de se remarier parce qu'elle n'arrive pas à survivre seule. Elle a toujours besoin d'un homme pour arriver à survivre. Mais avec le temps d'aujourd'hui, au ce qui moi kata, moi si a la Parce que la femme est vraiment réveillée. Donc je vous encourage encore. To la mouka, to la maman, des femmes battantes, des femmes fortes, femmes fortes. On ne peut pas seulement les dire Je suis une femme forte si tu es à la maison. Une femme battante, tu es toujours à la maison avec les qui sont nus, sont mis. Non. Une femme forte, une femme battante doit se, se lever, doit se réveiller spirituellement, physiquement, moralement. Tu dois t'épanouir. Ça, une femme battante. <laughs> aujourd'hui, je suis vraiment honorée. Je suis honorée. Je m'invite invité spécial, un couple chic. <laughs> mes invités spéciales sont nos parents. En tout cas, je suis tellement honorée aujourd'hui. Je suis norbaparain na biso balobi lelo biso mpe tobakisa mwa implice pour aider le peuple de dieu pour aider bamabala ya lelo pour aider le monde entier en toucas papa que dieu vous bénise ces le couple kalala naobanda na papana kobanda na, papa, na, na mama ya aza mama ladish kalala akoseprésenter ye moko bokoyoka Uh, cosel nini akoki kopesa biso basi après ll j s un invié de lux osi ces un seur bien mwasi ya pembe maboko pembe motema pembe la femme de papa tonton botelouwa sono ce mama rsil botelouwa un femme bien mwasi ya la mayeli lamaturité place evandaka <laughs> entoucas je vais commencer avec mama ladishe kalala après sasera mama irsil botelua et après sela sasera papa papy kalala mama ladishe consel nini bokoki kopesa basi ya mabala ya lelo mama na biso opesa biso ata mwa consel mpona basi ya libala na makambo oyo ya le 8 mars conseil nini mama bokoki kopesa mama avant tout bomipresenter nanou après bino ekozala mama il mama il mpe bokose presente epuis ekozala papa papy kalala bino mpe bokosepresenter avous laparole mama bonsoir bonjour ezodependre na ar bolanda biso gakombo na nga mama ladishkalala naye la, na mwa conseil moke y kopesa bamama mpo na journée na biso ya leuis marx oyo mais ava to banda mwa conseil naa na mwa na oui na na verset oyo ou tokoki ou kotanga na, na jue 5 7 jeli honor de jésus le chefs état sans force en israel sans force quand je msuis lever moi débora ad emis e om mr n israel aw baliki kolakisa biso ke bachef bazalaki lisusu na makasi te mai debora etantke mama ayaki kotelema nakolinga nalobelake mwasi fozala mwasi ya mabondeli mwasi oyo abangaka nzambe mama azalaka moto oyo aza na susi ya ndako na ye mama azalaka moto oyo azalaka na susi ya foye na ye mama aza moto oyo azalaka na susi ya bana na ye ya susi ya fami eza te kaka fami ooya yo te meme belle famile na yo mama so fo zala ak na susi ya tous les deux familles so besoin ezosengama na famil ya papa ilfot mama mpe acontribue na fami na ye don mama fo azala na susi ya donc ya libota mobimba debora at, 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 atalaki ke alobi te bashef ba baza na makasi te ifo atelema yango atelemaki yango mama, mama aza moto oyo azake soko amoni ke na foyer eloko ezosimba te mama ifo atelema kotelema oyo tozoloba na ya liboso fo telema na mabondeli mwasi fo zala mwasi oyo ya bapriyere mwasi oyo donk, donk eloko nyonso ilf lukila goa solutio nana priere aprs otali na makambo msusu soki omonike makambo ezosimba te na fy nayo a fami nyona makambo nyonso elokoa liboso eza nan priere otelemi okoti mabondel oluki nzambe na mozindo okozwa solutio ya mituna na yo na kati ya mariage na yo omonike ezosimba te telema na bapriyere bondela mpona bana na yo tala mikolo bana siroto mboku oyo tovandi oyo tokomi omona bana na bisomeme ba bana oyo ya bacongolais bana bakomi komela badroge na ndako mwana aza mwana malamu ma libanda ake asangani na bakamarade biso mama biso ateya biso biso tobangaka nzambe so nasalilko boy eza lisumu parceke mwana ayebi deja ke biso epa na biso donc eloko nyonso ava tosala totalaka na nzambe o boosaliwana eloko eza lisumu soki priere eza na ndako monakemwana makammsusuwnslibslo balakisa biso boye te yango fo totelema na mabondeli biso bamama konsemsus nakopesa bamamasutu na mboko oo tokomi oyo okomona nzambe apamboli mama mama azwi mosala moko bakfute mbongwa bie bapa baafute mbongo mabe mbongo omoneti ya moke eekoma kaka mamae nga nasalaka mingi nga nazwaka boye nasalaka bodo mama likolo ya, ya mobale tiinde toloba debora atelemaki atelemaki abite o abundela abunda eza te ke kotelema yake okomana ndako okomilokoa hef te papa tikalaka kakaf dela aile Hmm? papa atikalaka kaka mokonzi ezala yo ozwaka bamilio papa azwaka eloko te meye aza kaka chef donc tokosengana bamama bomikitisa atala badivorce ekomi ebele okonda kozwa lelo nzambe apamboli okomi kozwa mbongo oyo eleki ata oyo mobali no azozwa okomi omaltreite eboo sikoy joure yo mpe mosalane ekosila mpo misalo eza osali boy esili siko nzambe aye kopesa mobali n musala moko abien azozwa mbongo ebele akoma ozwa mbongo ebele siko omoni tee okoyoka soni ye pe ntango amonakeoe ntango ozalaka na mbongo obandaki komaltrteye obandai kolobelalobelabonootisi yadiable na kati ya ndako ma soki transparence ezali oye

oyebakobanga nzambe don motu akosa biso te okoma na nzela bona pesi exemple mpo mobali nanga azozwa mbongo te omoni mwa mutu moko azzwa atambola motuka bien akuma okabela ombongo akuma osala bolobi te na dekone nabima mpo owana akabela yanga mobali nanga azal na mbongo te mama te tobatela mabala tobatela mabala toyebi lobi te

On a qui dans moi partage au kabola moi conseil au kabola en tout cas, je vous remercie. la bino vraiment merci qui vous bénisse. Salut, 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 bonjour, Maman Inès TV. Bonjour, Maman Inès, merci pour la confiance. Naïo confiance naïo pessingaï. Il Et coup participer na l'émission. merci beaucou vraimen merci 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 mingi na confianci na yo bosaboni masi vama, na a, a bien, a, mama na étwilin tv o tozwaka biloko ya bia a tozwaka baconsel ya bien mama nasepeli mingi nandekoconsidére ngai na participe na émissio na yo concernant le 8 mars vraimen eza emissio moko malamu bamama tolanda emission oyo tolanda bakonsel ekozala malamu mingi ajourdhui bato bakomi kozwa le 8 mars lokola journée oyo akokende kolangwa masanga bato bakomi kozwa journée de la femme le 8 mars lokola journée oyo akokene kosala bakindumba na ye lokola journée oyo akokende kosala badesordre batapage inutile lokola journée oyo fa okende babare bahotel olala journée internationale de la femme ntango baobengao femme fame aza motu oyo aserespectar dabord ntango baubenga yo famme fame aza motu oyo aza na sagese ntango baubenga yo famme fame aza motu oyo aza na intelligence ntango baabenga yo fame fame aza mwasi oyo azalaka mayele fame aza mwasi oyo azalaka mayele le mama sivs pla tozala bamama ya mayele Tous Arabes maman yaba zobater tous Arabes femmes essentié journée internationale de la femme et c'est la qui c'était si, que oh fête de la femme et ça fête de la femme te. et ça fête oh te yoko banda ko, ba, ko langue masanga et ça fête oh te yoko banda ko ko, ko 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 bima, ma ko bi ko ke, ko tambo la ko langwa wa masanga et ça fête oh y te oh yoko ko, ko sala ba désordre Journée de la femme est une journée où on va prendre conscience. Et tant que une femme, rôle n'est dans la société. Tant qu'il une femme, rôle n'est pas dans la société. Rôle n'est dans la une... société. Bonheur n'est pas dans la société. Rôle n'est pas dans la société. Bonsoir, bonsoir le mamans, bonjour, bon après midi. Sadpa nangonga oyo bo kokuta na na message oyo. T we ke le wimart oui, zali moko nabino to sweete bino, bino vraiment ba bonne chose. Ko ajouter kaka na message ya mama ladish. Nana zali papa papi kalala. Uh, eh, na zali ko complete mukena. message oyo ya mamaladish ou elle a parlé na mukanda ya juge 5:7 ou on nou montre que le chefs étaient sans force sans force et la bible déclare que umoi debora je me suis levé comme une mere jai aime sa na sepelaki makasi na geste ya debora ntango amoni ete bankumu bachef baoyo bazalaki basupérieure na ye makasi eza lisusu te ye lokola mama eleseleve mpo na kozwa relève mwasi nde atongaka mwasi nde azwaka releve bisika omoniike papa akomi te papa akokisi te mama mpe otelemi ozwi releve ya libota na yo ozwi releve ya fami na yo ozwi relève ya mosala na nzambe je emesa ai mwa debora comme une mar laidéclare ceci Euh, la femme sera sauvée en devenant mère. Quand on parle d'une femme qui est mère, ce n'est pas seulement celle qui a déjà accouché, mais ça symbolise quelqu'un qui a un grand cœur, qui sait supporter. Tout le monde a qu'à maman, a osé monter ma bombe maman, monter ma moune, ouais il a eu comme ma kilo, ouais il a eu qu'à supporter. Donc au moment où le chef...